Ok, Média Plus. Bienvenue chez Oki Media Plus. C'est ici que vous aurez toutes les actualités du Congo en direct. Politique, culture, société et diaspora. Abonnez-vous pour ne rien manquer. Partout dans le monde, suivons les infos avec Oki Media Plus, la source sûre. Sujet dossier JB Piana. Info News. Concert JB Piana dossier ya ndeko na biso autotika biso Alvarito Solo badeko na ngai. Info News. Bawario bozwa biso bayuma na bino te bozwa liwa ya mutu oyo. Mutu aliyeye eyebani très bien. Boluka liwa wana te bo bambelango bato moko boy oyo baza ba innocent. Ndeko na bino soki boliyeye boluka liwa na ye bo bambela bato oyo baza ba innocent te toboyi na biso ba problème. Toboyi na biso ba problème. Bandeko na ngai lelo analyse na biso eza ba sujet mibale tokolobela makambo oyo etali bongo concert ya papa Chéri JB Piana tokolobela pe makambo etali bongo liwa ya ndeko na biso oyo auti kotika biso bandeko na ngai namoni ba wario bokomi koluka ba problème ndeko na biso auti kotika biso keso na mi repose un peu ape molimo na ye pe mana kimia bolingi bozwa liwa na ye bopota église na biso ba problème bandeko na ngai prière nyonso tu bato bakendaka ya église esenaka continuité ya mabondeli il faut mutu aleka na délivrance il faut mutu aleka na babaptême ndeko na biso ayaki le premier jour ayaki azwi bapression na ye ya bakolegi na ye place abetana bango kuna batsali ye bapression ndeko na biso akima église sikoyo bolingi bozwa baimage ya église na biso bobanda kosatala bokokima nazo asire bino ke bokokima mbango moni place bozoluka botia misapi na bino bokokima ya bokokima mbango soki bolingi tolela ndeko na biso na kimia tokolela ye biso nyonso tu tokolela ye na kimia mais soki bokomi koya na basysteme ya kolatisa bato bere système oyo bozoluka boya nango eza système oyo tokopotana na bino awa réseau sociaux ekoyinda tokopotana na bino awa réseau est-ce que ware nini yango oyo akokoka mpe na guerre ke soki boye na guerre soki bokomi kopublie prophète na biso biso mpe tokopublie fali donc soki bokomi kopublie prophète na biso bokomi kokotisa prophète na biso na buzoba tokozwa mpe fali tolatisi ye buzoba awa tozokende na bino nanu malembe oyo aza na matoi ya koyoka ayoka oyo mpe aza na motema kondima andima soki bino bokomi komema ngo na ndenge ya violence bokokutana na violence parce que yuma ya mutu aza te yanke ya mutu mpe aza na ye te donc toyoka nanu ndeko na biso Dino Equalizer makambo alobaki mpo bango babeta place moko ensemble Dino Equalizer makambo oyo alobi à déplacer donc frapper ma quoi et après c'est tika et puis dans ce studio je suis déplacé pour la quintale pour ça moi je vais les 7 mai on comprend donc on a dit que bateau souci vient à biso pour moi c'est mon vie bateau mais mon apôtre est délai va finir et délai va finir critiquer à mort alors on va dire que vous montez à contribuer vraiment à la heure pour que vous t'avez ta connaissance même si vous avez ici dans le restaurant pour vous ni à cause de nos producteurs ni l'eau pourquoi il y a une sous-caté qui n'est pas à au courant qui est à l'heure de souffrir c'est vraiment le dire rien le barito et puis là pas souci
Donc, malgré tant de souffrance, il y a Alvarito, je répète encore cette question, pardon, je répète la même question. A-t-il qu'on soutien F victime T? Nandenga Kofi, c'est ça? Non, rien du tout, rien du tout. Ah, akenda kaka bato basalisi video ki asingi babolimbisi azongisa epepe tosala humiliation wana ekomi kosala batension ekomi kosala banini donc bandeko na ngai ondeboluka bosali baréputation ya baeglise ya bato ifalaki bozwela na ndeko solution ndeko azalaki kobela ndeko asengaki azonga okese parce que vie ekomaki ya pasi ndeko asengaki visa bopimeli ye visa bopimeli ye mbongo ya traitement bopimeli ye nyonso tu sikoyo bokomi kointoxike bawarion bazwa liwa ya mutu oyo eglize eyebi mutu na makolo ya maladi na ye te mutu na makolo ya maladi ya mutu eglize eyebi te bolingi bozwa liwa na ye bobantala bokokima na nivo moko oyo bato ya fere bakimisa bino nanu te bokokima na nivo oyo bato ya maître Gims bakimisa bino nanu te bokokima réseaux sociaux soki bolingi bozwaka liwa ya ndeko na bino place ya simbaki biloko na ye mpo na baintere ya bokese na bino eglize ezalaki kuna te makambo na bino place oyo yakendaki kosimba biloko na ye kuna eglize eyebi makambo wana te eglize eza procédure eglize ezali procédure mobimba soki maladi oye il faut landa procédure basambeleli yo premier jour il faut olanda procédure ya bapriere fo bakotisa bakirden fo bamemona babaten fo balongola molimo mabe fo babengana mutu oyo afandeli azoluka boma yo bino basi bamona mutu aye alandeli procédure ya bapriere te makambo oyo kokende kozwa ye kuna etali eglize neti na nini tala soki boza mibali boposte kaka boya kaka ndenge bozoya na vitesi wana yaya tokokimisa bino mbongo akima lio moke bokokima pena bokokima parce que oyo bino bozoluka sere nanga Pauline Lumumba RDC Monde sere nanga Pauline Lumumba RDC Monde tala bawarion boluka motema ya ndeko na biso epema na kimia bosenga kaka na fali oyo azalaki président na ye oyo azalaki ex président na ye akunda ye na kimia botikela biso distraction profete na biso alia biso te tofanda na profete na biso asombela biso mituka asombela biso bandako alia biso te akende kolia individu oyo ayebi te ayebi mutu na makolo ya maladi na ye te ayebi banganga oyo yakotaki te soki balobi bazobikisa mutu basambeleli mutu procédure soki mutu alandeli te ake na ye kokutana na baliwa na ye kuna etali eglize neti na nini bokokima profete dodi baza neti basimo kimbangu ya mboka oyo baprofete Emmanuel Dodi baza neti bamoïse oyo babikisaka bana ya Israel donc bomeka na bapaster mosusu oyo babimisa bambongo ekwa bangolo oyo baosala bamankiona bokebana kombo oyo bozoluka bosali wana aza mosali ya nzambe ya monene depuis baministère ebanda na Congo tozona mosali ya nzambe ya monene neti prophète Emmanuel Dodi te salite na bino bokende kosukola salite na bino oyo bino moko boyebi salite na bino bokende kosukola yango bino moko bokende kobisukola bino moko boza salite na bino oyo bosimbi bisimbasimba bokende koluka solution yango bino moko bino bokomi chef coutumier bino bokomi empereur bino bokomi international ya minene kasi résultat nango baretombe bolata maputa chef coutumier baretombe nango yango résultat nango yakaka bongo te bino bokomi soki bolati basaki ya chef coutumier résultat mosusu coutume eza kindoki bandeko
kutini nyonso ezalaka kaka kindoki na kati. Yo yebi bie bazoluka yo yebi bie bazofuye yo yebi bie bazoluka bazwa yo ye église yo zo okimi sikosoka okimi biso église tosala nini? Église eza kasho te, église ezali kasho bakangaka mutu na makasi te. Église soko oye zwa volonté ya kofanda na église, soki okimi etali église na nini? Okimi etali église na nini? Makambo ya bino ya baparti bino ba musicien bozosimba etala ba église na nini? Ezokala ba église na nini? Église yaka sambela fanda wana bazwa temps. Sandali na yaki awa na bamipepe ici azoluka lekisa ye afandi na église pendant 3 ans. Est-ce que Sandali na kufaki? Sandali na fandaki na église azo déplacer te alandeli ba baptême alandeli ba prière. Est-ce que Sandali na kufaki? Lelo awa Sandali na zali sur l'église te. Soki Sandali na zongeli via loenge, soki Sandali na koti sur na ba distraction, soki bazouye bokoya lisusu na sujet ya église. Ndeko na biso bien sûr ayaki tout, mais akimaki. Il faut que ça que akimaki. Yo zala bitumba na ngando, yo zala bitumba na chef coutumier, yo kimi na église, aussi sur église yango okimi. Soki problème ye, botika kombo ya ba église ya batu kimia parce que batu oyo bazobikisama na kati ya église. Ministère des affranchis eza neti équipe nationale ya ba église nyonso tu ya République démocratique du Congo mobimba. Eza na église moko te na Congo mobimba, eza na église moko te oyo basambelaka puissance neti église ministère des affranchis ezala te depuis Congo ebanda. Église eza na puissance ya kobenga na bademo oyo bamusicien batiaka na banzoto ya bato. Église abongo ezalaka te yango kofelo mida bangaka prophète Emmanuel Dodi Mabe. Yango kofelo mida abangaka prophète Emmanuel Dodi Mabe alapa jour koloba vérité oyo alapa. Boko comprendre que ministère des affranchis eza église ya pamba te. Kofi alapa Jibe alapa kaka Roger Nandu ndenge azalaki koyaka kosambela atuna Roger Nandu mpona nzela moko soit ozananga soit ozana prophète Emmanuel Dodi mpo ozoderange okese ndenge ozokendaka kuna okese ezozala derange. Jibe Kofi balapa mabe. Botika koluka ba problème, place ba problème eza te. Mosali ya Nzambe oyo bino boza kotia na ba miniature na bino oyo bino bozo poster, bozo luka bo saliri ye, aza camarade na bino ba warion oyo bo poster te. Soki bozo luka ba problème, boko bimisa ba Alexis, boko bimisa ba Jael, boko bimisa liboke ya bato wana nyonso, na kozwa bango nyonso to ba kozwa kao. Là je vous assure. Soki boza na posa faliaki mazamba boyaka na ndenge bozoya wana pena fali ya kokima pena kokima nasosile bino nasoloba awa na likukuma te eloko te oyo bino bozoluka moto bino bozoluka bopelisa. Eske bokoka koboma yango moto oyo bino bozoluka bopelisa bino bawario? Eske boza na puissance ya koboma ngo? Est-ce que vous avez gaz na pétrole? Oh, gaz na pétrole, oh, bino bozoya nango bo pelisa moto. Est-ce que vous avez la puissance ya koluka bo mango? Comment naza tout près ya ko pelisa la bino mama na moto bokima? Na bokima bokota za na fali na ba fanatique nyoso. Bokima bino ne bosala makambo ya malonga. Bambazi balonga na bokesela bino baye Stade de France olebo matisa bango ba podium bo matisi bango te bo beti bango 12 kakita na kokolo ale bozoluka bo salir ba église ya bato bino moko boza na ba 12 na bino bozo ba junior botoko bozo écarté ba musicien bozo écarté bango ba koma na vie ya souffrance
ba maladie ezobota bango na nzoto ememi bango na liwa aleboya kolatisa kibuzoba na bino na banzoto ya bato baza ba innocent. Est-ce que biso ndenge toza boye église na biso esenga kombo ya tata ya Alvarito? Est-ce que église na biso ebi kombo ya tata Alvarito? Église na biso ebi kombo ya mama Alvarito? Est-ce que église na biso ebi date de naissance ya Alvarito po balia ye? Est-ce que église na biso bayebi mboka Alvarito botama bayebi place bakunda mutolo Alvarito? Si bokende koluka bato bayebi date de naissance ya Alvarito, bokende koluka bato bayebi kombo ya tata Alvarito na mama Alvarito na ba date de naissance ya baparents na ye, bokende koluka bango nde bato bakozala à la base ya liwa Alvarito botika loyenge eza ndeko ya douleur, loyenge eza ndeko ya douleur. Bino komi bozomimona ke bino bokomi na monopole po boza bacheval, bino bokomi na monopole ya kosakana na bato. Place bozoluka bosakana tu oyo eza place nde bokolapa, eza place nde bokolapa parce que internet yango bokomisi yango neti donc bino bokomi ba intouchable bino bawario. Est-ce que bayaka kolobela frère ke dibola wana il fait ça kaka yondo liye? Est-ce que frère yaki ko soinisa ba église ba balobaki frère mpona dibola? Est-ce que frère yaki ko soinisa ba église ba? Boka equaliser na makambo azoloba très bien. Attention comment ça va donc mais ceux qui ont cotisé les hommes bêtes et les hommes qui vont collaborer avec naïe donc c'est quoi la Bible ça la différence qui est ailleurs vers vous là bas moment où à commencer là bas moment critique tu vois pour ça que les lois varient comme dans leur ennemi c'est spécifique je veux dire je les salue alors il est trop passé à souffrir trop même tout ça, moi, je l'appelle qui est l'Amérique, attention, j'arrive pas à déplacer, donc faut l'appeler ma quoi. Et après, c'est tika. Dans l'économie, ce Azalaï Kobela a souffert, a gravement malade. Mais, à autant auquel chose, on peut ça n'importe qui visa. Ah, sans pas un visa, n'a pas qui on a. Sans pas sans un visa, ben, bateau, ils ont mérité un visa, ils ont visa. Montana a eu visa, Sampa a eu visa. Bazana nous croit bien botam de la baliste, bossa la baliste. Donc mouton a mérité qui visa, ba pesa visa, ba me mena potage à bassoin, a confika a mettre une tabac, a confiné timunu. Mouton a souffert, mouton a fondation orchestre. A senga les sungi, bosunga, au secours. Ba eu visa, il fallait ba pesa bapesi yango sampayo bandeko motema pasi ya visa oyo efalaki bapesa ndeko oyo azokemba bazwi bapesi yango Alexis Wet, bazwi bapesi yango Manike, bazwi bapesi yango Gérard Licho. Ndeko na ngai Alvarito ifalaki oyo no ata kolelela kofi, ifalaki oyo kolelela ata kofi ke oza na maladi ya niveau wana te na nini de konfi alingaki atika ndeko oyo akufa na liwa oyo akufi oyo liwa soso oyo liwa ngulwa oyo liwa ngombe. Donc moto azokufa kaka boye neti ayebani na bapesi visa te, moto azokufa kaka boye bazotala mpe bazotala. Mais boza bato ya liboso ya koya koinforme bato ke bokufeli, boza bato ya liboso oyo bozoya koinforme bato ke esi bosombeli cimetière ya espace ya monene koleka na ya papa wemba na nécropole, oyo bozoya koinforme bato ke cimetière oyo bokosalela ye ekoleka Kincaster na Shell, bozoya koinforme bato ke cimetière oyo bokosalela ye ekoleka meme ya papa wemba na Lix. Azosouffrir, azoluka lisungi po abika na maladi wana moto akobimisa mbongo azalaki te, bolobi bokosalela ye mozole koleka na oyo basalela musée le père po ye aza héros national, aza parmi bato oyo balakisa nzela mpona miziki efanda lelo bango baza bafondation il faut basalele mozole. Mama na ngai ye
Donc mosolo oyo ça la Alvarito solo. Cimetière obino bo promettre batuke bo sala ngo esthétique ko le ga sege mignon. Cimetière bo promettre batuke bo sala ngo esthétique ko le ga tabulei. Cimetière obino bo promettre batuke bo sala ngo esthétique ko le ga Luambo. Cimetière obino bo promettre batuke bo sala ngo esthétique ko le ga Pepe Kale. Cimetière obino bo promettre batuke bo sala ngo esthétique ko le ga Madilu. Ya Alvarito solo. Donc mbongo ya kosala cimetière ya cher. Cimetière le plus cher ya Congo. Kaka ya Alvarito oyo aleli asengi visa ko PCT. Donc eloko wa bo na bo pa. Oh peneza do ya Mankio na pena. De oh peneza do ya Mankio de Alvarito F victime balobi ya famille Alvarito F victime balobi boza la calme bakosale la cimetière koleka même ya Mobutu. Famille Alvarito F victime ba promettre bakosale la cimetière oyo kotika la référence. Donc il y a papa on le hôtel maté, il y a Serge Mignon hôtel maté. Donc c'est la cimetière les a modernisé. Oh pena ya sika, oh nanu tomona te. Ndeko nandenga lelaki alele visa alele nyonso azwite. C'est la cimetière à moto mona nenge kozala esthétique. Nasi sana ne kwalize. Et puis dans ce studio, je suis déplacé pour la Kentalaï. Pour l'instant, je suis quand même les 7 mai. On comprend. Et on a dit que, moi, je me suis vu dans Bissot. Pour moi, c'est mon vie. Ma top, mais mon apôtre, il va finir. Il va finir. Et il va finir, il va critiquer la mort. Alors, on va dire que vous montez à contribuer vraiment à la valeur. Pour l'autre, on va mettre même si vous avez ici dans le Casino, vous n'avez ni momi, ni momo, ni à côté de nos producteurs, ni l'eau. Pourquoi il y a un sous-caté qui n'est pas à Zaki au courant, qui a l'autre, il souffre. C'est maintenant on dirait un barito. Et puis il n'y a pas de souci. Donc, malgré Baton et souffrance, Alvarito, je répète encore cette question, pardon, je répète la même question. Atikali kozo soutien F victime T. Nandenga Kofi, c'est ça? Non, rien du tout. Il y en a quand même ici une vidéo qui est assez maboline ici, Azon, c'est répété. Tout ça n'est pas humiliation, et comment vous savez pas tension, comment vous savez pas dire, donc, donc bandeko na ngai tozelaka kane balobi bakosala cimetière koleka même place bakunda Michael Jackson. Donc tozela kaka parce que eza promesse nde balobi omoni décoration basalaki na Stade de France budget mbongo wana eza budget oyo mpe bakosalela ndeko na biso Alvarito cimetière ndeko aleli vinza bosunga ngai ata kosunga nakende ozwa na poto Valdi yaka pesa passeport zwa visa. Petit Fali yaka pesa passeport zwa visa. Aide yaka pesa passeport Mumbaya zawapi pesa passeport wana Alvarito siko azomona Mumbaya azwi visa. Alvarito amoni Demer azwi visa. Mumbaya amoni tonton Bev azwi visa. Alvarito amoni tonton Bev pe azwi visa. Wana maladi Alvarito ole ekita eza neti ba visa wana ezalaki neti bazotombola na Alvarito likonga. Visa ya Paldi etobola Alvarito likonga mususu twe. Visa Mumbaya Alvarito zisu likonga mususu twe. Basala biloko oke ndenga azobela wana akoyoka eloko tokopesa visa tambululu. Ndenga azobela wana donc tozopesa tension tozomema pena nde basampayo tozomema bamontana
sikoyo tokende epai tozonga epai pete fali na Alvarito solo nani ameritaki mpena bapesa baprivilège ya bavisa oyo tokende kaka na continuité sere nanga Pauline Lumumba RDC Monde bandeko attention comment ça les valise donc j'ai vraiment trop d'émotion pour que vous tapez ta connaissance même sur aux zones ici dans le c'est pas pour ni momi ni mbongo ni à de producteur ni loko oui la soukate qui ne va pas azaki au courant qui a l'ordre il souffre c'est malheureux de rien Alvarito et puis n'a pas de souci. Donc, malgré la souffrance, il y a Alvarito, je répète encore cette question, pardon, je répète la même question. Atikali kozo soutien F victime T. Nandenga Kofi, c'est ça? Non, rien du tout. Ah, donc, bandeko na ngai awa déjà liwande kona biso na ebisi bino budget ya matanga oyo eza ko se préparer budget ya matanga po aza soliste ya liboso depuis orchestre banda akufi malgré azalaka kuna te donc budget ya matanga oyo bazo préparer parce que balingi matanga wana eleka pena bien parce que bamakambo yango eza mbala liboso te tozopesa mpe orchestre FVT félicitation parce que tomona mpe jibe mpiana akunda cellulaire na bahonneur tomona mpe vie na biso Koffi Olomide akunda babia na bahonneur tomoni mpe vie na biso de la forêt auti okunda Diego na bahonneur mais budget oyo FVT bazo promettre biso balobi première fois bakunda artiste na 3 millions bango balobi boya première fois Kinshasa komona pena bakunda artiste na 3 millions donc bozwa bacimetière nyonso depuis bacimetière nyonso ebanda na Kinshasa cimetière même ya musée Laurent Désiré Kabila ekotelema na cimetière oyo bango bazo préparer bakunda ndeko oyo banégligeaki te ndeko oyo bapimelaki visa wana te. Est-ce que 3 millions wana est-ce que 3 millions wana oyo ekobima mpona organisation ya matanga soki bapesaki yango Alvarito est-ce que Alvarito alingaki azanga kotika mwa héritage ate mpe bana na ye asomba ata mwa bandako si 3 millions wana alinga asomba ata mwa 10 palais ata mwa 7 palais mbongo mosusu mpe esungi ye na bamaladi emsu lelo Alvarito mpe alinga atika mpe mituka mpe bana na ye batikala mpe korenye 3 millions eza ebele ya meme papa yemba mbongo basalela matanga ne peut-être kokata $300,000 te mais bozo préparer 3 millions mbongo oyo vraiment soki aliaki yango azopeme ngeza elengi tozosilisa dossier oyo dans une minute tozokota masolo ya jibe mpiana ya babiye na ye tozomona yango eza frappe na frappe est-ce que bafanatiki nde bazosomba ou eza baluba est-ce que ezali bafanatiki ya jibe bato bazosomba babiye wana oyo ezokende na vitesse oyo ezali baluba ya gouvernement tosilisa lisolo oyo comme ça tokota tout ça n'est pas humiliation et comment vous savez attention comment vous savez donc j'ai vraiment trop d'émotion et puis donc madame n'a bien avec un lobby vers 27-40 pour moi bon j'allais même partir là qui est très des immoraux mais ça c'est un kilo mot après j'ai à peine le même numéro là pour annoncer que frère notre côté ce qu'on a donc ça m'a dérangé beaucoup vraiment mais bon après c'est des bisous et tout voilà donc rien qui dans Zambie akufi na ndako et puis baki na un hôpital c'est ça pour un an qui en a coup moi j'attends kokolo là on fait des démarches pour qu'il yaya est-ce que bozoyoka makambo dans musicien bete pa fali azana moki ya kakokolo place bibembe ya basode polaka kuna pamba da Alvarito azana moki nini ya kakokolo bandeko na ngai bosala te effort bolongolene fiske na moki bosala te effort mbongo bozoluka bobebisa ebele wana ya bakunde soki na seke ya or basalela etombo ya or bozwa mbongo wana bopesa ata bana na ye ko pardon ko
botika bakunde kaka simple comme ça mbongo wana bana na ye basomba ata bandaku bavivre ata na nsima na ye ko 3 millions 3 millions boso mbongo wana bopesa ata famille ko bolongole ata na moki ya kankokoloko meme fere atiaka leki ne na moki ya kakokolo te bolongole ata na moki ya kakokolo ensala biso bien. Donc on fait des démarches pour qu'il n'y ait pas déplacé correctement à 51. Qu'est-ce qui est dans la commune? Sur le qui est à Willy, qui est pas Willy. Alors, c'était là, on a un mobile. Mais ils ont la circonstance où ils sont qui coalition, même s'il y a eu séparation. Est-ce que la mort de l'artiste Alvarito et pour réunir encore Bino Bancien et à F victime? Oui, et puis déjà lobby vers il n'y a pas ce dossier sur là, on a fait tout où il y a vers 4 h du matin, tout ça les groupes, on est en train de s'organiser pour devenir une famille biologique. Il faut se participer et puis tout ça, c'est qui est Alvarito. D'accord. Tout, Papi Kalombo, Bakanza, Tony Gattuso, Mijo Sente, les petits, Biggie Sente, Galon Boussol, il y a tout le monde, Cambodge, il y a Chiba, il y a tout le monde. Il y a tout le monde. Danser, ça fait à Kala, donc on a tout ça qui groupe mon lobby urgent, donc on est en train de poser la suite. Il y a famille, il y avait Manitou, quand fait la bango, et plutôt il y a Manitou qu'on procédé dans la obsèque. Donc voilà. Est-ce que le groupe Wana et Kokende, comment on a ex-patron la Bino, Tobo, Salara, la Bino. Normalement, on a évité ceux qui dans la dernière minute où notre soir, ma frère, Chouchou, surtout qui aux Alabons, on a évité. Donc voilà. Merci beaucoup, Equalizer. Bon, moi, je ne peux pas décider des endroits décidés à le temps qui plaît surtout. Et puis, tout ça, qui s'active à lobby. Et ça, il y a mentionné pour l'annonce, il y a l'Iwanaï hier soir. Alors, donc, tout ceux qui ont le droit de se groupe, de se réunir dans un groupe. Alors, je crois que le week-end, et puis, pas dédié à moi. Toujours s'organiser parce que Bakitari ça me soupait où il y a Poto où habite en Kassai de comment solliciter donc nous avons tous en famille après tout s'organiser pour ça mais moi je dois quitter dans la surface là qui passe dans une plaque à des événements dans l'événement où le long à Orléans là bah chaque quartier la terre va venir dans la champion esthétique va doit Congo va meeting tout le monde et puis les 7 août c'est toujours déjà caché donc tout ces engagements là beau. Donc, c'est après les à Londres, donc je crois qu'il est dans vos envois pour le Kinshasa. Merci beaucoup. Merci. Voilà, merci beaucoup. Alors, Bandeko Nangai, nasenga oaza na posa benga biso. Bobenga na WhatsApp mo na sela ya Paris parce que WhatsApp ya Belgique ezo fonctionner na noté. Na numéro na tien na titre wana mais il faut na pesa bino numéro awa bomo nango eza WhatsApp ya Paris bato bo sepeli na initiative wana ke ba pesa 3 millions numéro na biso ya Paris yango wana eza plus 33 74 37 31 998 donc toko chango ata boye po bomo nango bien. Comme ça, et kosunga biso comme ça, bateau bozana posa benga biso sur WhatsApp ou appel normal, bokoki pe ko benga biso na numéro wana. Bokoki ko benga biso na numéro wana, eza wana plus 33 74 37 plus 33 74 37 31 99 8 nasuka. Donc oaza na posa benga biso abengi biso comme ça topesa na ba idée ya matanga ngo bomoni nini est-ce que bazwa 3 millions na nyonso bapesa na famille ou 3 millions na nyonso ça la dépense bandeko boza posa ya kopesa idée bobengi biso e kosala biso bien. En plus topesa mise en garde pe topesa mise en garde na ba wario nyonso
bobimisa kombo ya prophète na biso Emmanuel Dodi na buzoba oyo parce que ndeko na biso Alvarito asala na epa ya prophète Emmanuel Dodi te asala epa Fali soki beaucoup plus des idées bosola makambo ya Fali tokota dose ya jibe mpia na bandeko na ngai Kongo mboka ezokufa Kongo baluba bazopanza mbongo mpona miziki bandeko na ngai concert ya papa chéri jibe mpia na concert moko oyo tozo comprendre te mbongo ezobima neti mayebo mbongo neti mbula babiye ezotekama neti mayebo mais kotala tozoluka basombi biye baza komonana te bandeko na ngai basombi biye bazali komonana te basombi biye baza komonana te basombi biye baza komonana te bandeko na ngai tokota nanu lisolo ya papa chéri jibe mpia na parce que tozali comprendre te est-ce que babiye wana nyonso tu oyo ezokende na vitesse ezali mankiona ya baluba ou ezali bafanatiki nde baza kosomba babiye soki baluba ya gouvernement nde baza nsima ya concert ya papa chéri jibe mpiana oyo ekomi tribalisme ou ezali problème nini oyo tozali komona bandeko na ngai ezali tribalisme ou ezali makambo normal parce que bamusicien mosusu mpe bazali na besoin ya soutien ya appui ya gouvernement bozwa numéro na biso yango wana bobenga biso na whatsapp eza wana disponible bobenga biso tokosolola na bino eza 0033 74 37 31 99 8 na suka bokoma tokota sujet ya JB bokoma to réagir mpona makambo tali baluba oyo ya gouvernement baza kosomba babiye ya JB neti nguba neti mayebo bikolo mosusu botikali bana etike okoma bandeko na ngai nayebisa ye bino ke concert ya JB bokomona jour ya ouverture bokomona vitesse ya babiye ndenge ezali kokende parce que baluba baza na kanda baluba baza na posa ndeko na bango muluba abeta place wana yango moni babisombeli deja babiye sikoyo soki JB babiye wana ezotekama na ndenge ya mankiona toyebi te soki ezotekama na ndenge ya mankiona parce que biso tozomona bavante physique te tozomona bato oyo bazopesa biso témoignage ke basombi babiye bazomonana te tozomona bango te tozomona kaka na internet kuna ndenge biye ezotekama bato oyo bazosomba babiye wana tozokomprendre te baza bato normal ou baza bato normal te naluka ndeko moko ya BCBG nabenga awa nani nakobenga nani naluka na William de BCBG naluka ye nano malgré ya koma na biso na poto tosolola nano na William de BCBG ndeko William bonjour. Bonjour quand Boni papa. Oui ça va boni. Ouais nga naza pepele boni santé kuna papa. Tout va bien. Boni bana madame ça va. Voilà bana baza bien. Ndeko William, est-ce que tu reçois la moi moqué par rapport à événement ya papa chéri JB mpiana oza journaliste oyo au passape parcours na kati ya BCBG to me reçoit ta moi moqué est-ce que tu ezali? Ezali parce que déjà na linga pena benga yo on a mona des vidéos mo sala ki wana c'est comme si yo comme ça da contre campagne événement papa chéri c'est pas bien. Non, eza contre campagne te ezali kambo to solola par rapport à évolution ya concert non parce que déjà moi na des vidéos là on ça qui je sais pas c'est avec qui batindelinga yango ba ebisinga yo metala muntu na yo non bapesi mbongo ya kobeta et tout babilo moko ndenge wana ntango na la ndenge moko ntango bayebisaki nga namonaki comme si c'était des aventures, mais quand j'ai suivi, j'ai vu que c'est toi-même qui étais là sur le plateau, en train de décortiquer, pour le ballon, Jimé, Asa Robert, Nanini, Napoto, mais tous ces gens-là, tout ma bêtise. Est-ce que vous y êtes bêtise, ma béninaison? Est-ce que vous avez un problème? Ce qui est bêtise, ce qui est pas de date. Là, ma bête. Si on a William, toi qui es la question, est-ce qu'on va expliquer du producteur et JB Pian?
producteur je sais pas naïbi producteur mais sûrement un conseil pour mettre ma sans producteur et surtout que il y a trop exigeant jamais déjà depuis tu as au moins à s'autoproduire quand tu à se produire il y a un producteur azali ça vous il y a au côté voilà bosser la recherche la mino comme des chroniqueurs beaucoup de na site vous verrez que il y a un producteur est-ce que conseil ni gobeta sans producteur sikoyo tokoti na tofouiller toluka producteur jusque là azoyebana te mais na ndenge ya bainformation oyo tozwa na source eza l'état congolais nde efinance mbongo mpona papa chéri fils ya mboka abeta concert nayebi te soki yo koloba le contraire donc bokoti boluki bainformation boluki yango epai ya nani soki boluki yango epai nani napesi bino bandeko baza sur place na bandeko baartiste musicien ebele bazolela ke gouvernement esali deux poids deux mesures concert ya jibe babimisi mbongo nyonso tu mais ya bango bazobimisa bambongo te mais si tel est le cas tu me diras quoi alors parce que la même spéculation il y a qui babimisa mbongo na concert a fallu plus de je sais pas moi plus de 4 millions 5 millions je n'ai pas de chiffres avec moi le concert na Stade de France alors ce sont des spéculations alors parce qu'on est na bateau on a fallu tu diras quoi mais on est à Congolais Congolais mais tout fonctionne les Congolais déjà au début au monde producteur notamment la spéculation intel c'est que ça beau c'est les aboué ou le preuve tangible tant ils ont la beaucoup d'informations à la source beaucoup gouvernement Boluki peut-être mon tata la culture et un Boluki madame la ministre celle qui est bien et celle qui est censée apporter sa mino d'informations fiables pour tenir beaucoup le ministre et la culture et art pour tenir soit beaucoup le premier ministre c'est comme ça on mène des investigations quand on est journaliste on se limite pas à avoir des informations de la rue il faut aller à la source pour beaucoup autour d'informations après on est bouillé dans sur la tour exactement masa mo wa ibisi ngata ngba ibisi ngana tala mutu na onenge akome ko combattre concert papa china bi avant botine nga vidéo patine nga vidéo no atale na bi OK bon non on a parté na yo kasoni zanini qu'est-ce qui se passe pourquoi il a fait ça William ngana combattre concert te ngana combattre concert te mais nazo déplorer que ba docteur ya mboka na biso bazo souffrir ba sala ba marche ya réclamation ya ba salaire ya bambongo na bango ba policier bazo sopela bango mai ba policier bazo sopela bango soyi ba obeta bango fimbu mais tandis que JB mbongo zobima na pete po ya ko se produire nde pasi na ngeza la kika ya mwana sans affirmation quelconque au même temps aux autres affirmation de mbongo bimi c'est-à-dire aux alliés n'a pas preuve non sur la transaction bancaire ba bloc non sur bon donc c'est comme ça information sous à tous yeux avant qu'on diffuser pour traiter un mot pour y va venir que oui ça peine solo mais oui on a contredit wazati ce que tu lis William tala izaki ministre le boy ba preuve ozo canadien te ozo canana se makasi ozo canadien ozo canapena na se là on dit ngati là naza obligé à rebander l'appel parce que ozo canavema d'accord. Voilà, bandeko na ngai tozo continuer na biso parce que jusque là tozo na preuve te toza na preuve te ya producteur azo produire papa chéri toza na preuve na ye te toza na preuve ya bato yango basomba babiye awa na poto te ke tozoleka mpe na nzela tokutanya te na deux personnes aexplike ke nasombi déjà babiye bato yango nanu nde toomona bango te me biye ezotekama makasi tiko toloba te tabike ndeko azobenga nga na Fred site akozala moluba je pense mozela toyoke nanu namoni appel moko ya Fred site nazo rappele biso problème na biso ezali tozomona na Congo bato bazolela makasi badokter bazobeta mafimbu mpona bambongo na bango so tomoni baproduction ya baluba oyo babetama awa baproduction ya baluba ezoya kobetama awa tozomituna
mbongo efale ba libérer ba docteur mbongo wana il faut ba libérer ba docteur totambola na banzela tozomona na biso batongo basombaki babillet te totielaki bino numero na biso eza na bandeko na biso tokomi yango vaa meme na titre na biso numero na biso ya WhatsApp bokota wana bobenga biso parce que sujet oyo ya makambo ya jibe tomonaka baartiste bazobeta basala organisation ya basali ya minene biye ezokende tozosentir mpe bato na banzela bomoni artiste neti héritier Watanabe tozalaka na bapreuve okutani ata na mwa 2 ou 3 personnes ou 10 personnes oyo basombaki biye mais jusque là nga na namoni nanga moto asombi biye te jusque là mpo na nga na namoni moto asombi biye te so nayebi te soki tokangaka bushi na biso tokanga bushi yango efanda be toloba toyebi mpe te mpo biso tozala na mpo na koloba tofandaka awa na ville awa okomona bawari yango ebele na nzela yango oyo nga kutu nasombi 5 ngai kutu nakokende na bana ngai kutu tokokende ndako mobimba oyo biso yango oyo oyo biso yango oyo oyo biso yango oyo osentir ke fali awabeta événement monene momona mpe anguyema bato yango basombi babie bozokutana na bango mipiku na banzela bozokutana na bango mipiku na banzela bon semble peut-être eza ngai nawaza occasion ya kutana na bato basombi babie ya jibe te peut-être ngai nde naza na libabe parce que ya fali nazalaki kokutana na bato ya wera mpe nazalaki kokutana na bato ya héritier mpe nazalaki kokutana na bato mais jibe vitesse azotekela babie peut-être ngai nde naza na libabe nazokutana na ngai na bato te nazokutana na ngai nde na bato te naluka na Roger Ngandu nabenga ye nabenga na Roger Ngandu aexplike biso babie wana bango moko nde bazosomba oyo ezali babie oyo numero yango ya Roger Ngandu ezobima na WhatsApp te babie yango eza bato nde bazosomba oyo ezali babie ezotekama vraiment toluka na wapati oyo efi moto aza na kati ya communauté wana ya bango explike biso ndenge nini bazotekela babie parce que jusque là bandeko na ngai jusque là likambo ya babie oyo ezobetisa biso mutu jusque là tokocomprendre yango te batuele fi azoyamba te donc kotala kaka boye omona bandeko na biso bacommunicateur ya baluba bakomi kokimakima batelefone bacommunicateur ya baluba nyonso bakomi na système ya kokima telefone mpo bazobanga baquestion bandeko na biso bacommunicateur ya baluba inosibi mpe il faut baswahili bobetise ndule en tout cas inosibi ekosala biso bien soki baswahili mpe bozwi initiative ya kobetisa inosibi concert parce que baluba bayoki soni te baluba oyo mpona artiste na bango bayoki na bango soni te bayoki na bango soni te ya kobetisa artiste na bango baluba pena bayoki na bango soni te bongo bino baswahili bozoka soni ya kobetisa inosibi koma bobetisa inosibi baswahili mpe bozwa inosibi bobetisa endule po baluba bayoki na bango soni te bazobetisa oyo ya bango baswahili mpe bozwa inosibi bobetise kaka concert parce que makambo yango ndenge ezokende bakongo bosoutenir bakongo bayombe bosoutenir bayombe po façon makambo ndenge ezokende komi makambo ya akufa soni amona pasi donc moi je pense analyse na biso ya moke toyaki tosala lelo yango wana bato boza na bapreuve ya babillet ndenge ezotekama bato bosombi babillet numero na biso eza toujours wana officiellement bobenga biso ekosala biso bien alors tosukisa na ndeko na biso William de BCBG malgré azoyokana bien te toyebi te soki abakisa message nini comme ça tokoluka tokata émission na biso. William, bonjour. Allô William? Oui, bonjour. Ouais, oza na bureau ou bien ndeni poni ozobima na se?
Très bien. C'est vraiment bien. Problème tozoloba awa kaka ezali babillet jibe ezokende rapide mais bato yango basomi babillet bazomonana te. En tout cas, on a ce débat c'est ça. Mais bato physique oyo basomi babillet tozokutana na bango na banzela te toza na poto. Mais oza na poto ozokuta bango banzela te otamboli na bakartier na bandako nyonso nazotambola desordre. Non, oza na Belgique, oki France, oki Allemagne, oki Suisse. Mais Belgique France ezala place moko. Mais oui, mais koloba te ke ozomona bango na banzela te bolingi komona bango soki toza quand même na poto to na Kinshasa te moto akosomba billet aba aye basombi billet ye kolakisa oke no ken billet yango mais non. Mais bato ya fali tomonaka bango ndeni bato ya fali balakisaka biso ndeni botika biloko wana botika makambo wana bato fali bamonanaka babe parce que le même point moi je vais pas entrer dans ces débats stériles badébat moko ya kokoma ono alobi mabe tout et tout non moi j'ai pas besoin de ça mais sauf que bato bazosomba babillet ezokende te ke non babillet ezosombama ndenge ezosombama donc parce que ezosalaka parce que catégorie nyonso esili au moins de 24 heures yango wana ekoma osala pasi ke non bato bazomonana te 5 catégorie nde esili ou bien catégorie nyonso. Non mais 5 catégories esili donc 5 catégories esili nyonso awa tozokende na bacatégorie mosusu donc d'ici là peut-être sold out ekosalema déjà sold out ekosalema ya makasi kutu koleka sikoyo oyebi na nzela kene yo obanda kosala baintervention na yo ozoloba moto bazozela na poto lokola papa chéri aza te alors nini yango yoka moso lelo okomonaki ye babie na etekami lokola les petits pains parce que yo moko oza conscient ke babanda kozela ye c'est tout à fait normal bato basomba babillet bato bakemona ye batutu babeti so baza besu mpe bayoka ye oui le problème non biso kote wana toza na problème te mais bato bazosomba babillet wana nde tozomona ata motu moko to azopesa so témoignage te na voyons voir les 11 soki bato bakozala to bakozala te ndeli wana tokodéfinir ke babiango bato basombaki bazalaki te tu vois tozala les 14 on a encore le temps tozala les 14 nde tokoyeba mais pour le moment c'est les billetteries qui sont en vente ndenge ezotekama ndenge donc voilà ezokende bien ezolakisa puissance artistique ya leader ezolakisa ke non bato bazali kaka na nzela na ye bayoka yo bamona ye owera aza très populaire mais vitesse oyo ji bazotekela biyana wera ateka ye bongo te mais oui kotala jibe na wera boye wera aza populaire makasi be meme bato ya wera baokamwa vitesse oyo bango baokamwa. Popularité, c'est pas la bonne musique. Popularité, ezali kozata musique ezali kozala bonne musique te. La popularité, eza yango te. Alors, tant ozoba bon, on sait que l'humour bageno, papa chéri aza populaire te. Aza populaire, ngai na yo tozaki no na Kinshasa. Tango ye azotango papa chéri atie concert ata na bagrande te ba $300, $400. Yo moko banda komona. Le fait na biso akufa Cardozo Mombake sona me repose en paix. Soka ye concert, il y a $200 à la grande hôtel à Jubé. Carno gana délégation combien de personnes? À lui seul, à vous, il y en a 50 personnes. Et bah, toi, à Rokota, on fait les débats, zombie, bah, bien, descend. Donc, au coquille, papa chéri, à vous, vous avez un vrai fanatique. Mais un fanatique, ce sont des vrais fanatiques, bah, vrais fanatiques à Malonga. Où il y a des noms, ils sont capables, et Rokota, notamment, mon bimba, famille, mon bimba, zombie, le bon batiki. Ese likambo okamwa te baza bato moko te c'est des personnes différentes baza bato moko te moto na moto aza na public na ye moto na moto aza na lolenge ndenge bato balingelaka ye aza na bato na ye ndenge balandelaka ye eza likambo okamwa te keno oyo azalaki très populaire ateki koleka oyo te oyo ndenge nini aza popularité ya papa chéri moto abeti 3 fasta de martyr oyo baza populaire te moto abeti basala minene na poto oyo baza populaire te. Mais attends, il faut réfléchir une minute. Tous à la série quand même. Tous à la série. Tout ça a quand même l'histoire, Tekken.
tout pour ça n'a pas histoire té tozoka makambo nyonso bato basala te totya yango de côté tomona comme si bato baza soki ndenge nini lelo soki bato azoya koyoka misiki bato bayaka kobeta nakoma komona koyoka meme na badiba moko ezosalema na bachroniqueur bayoutubeur ono basala artiste azala défini mpo azobeta basala minene yango nde esalaka artiste tout ça eske kobeta lombo makiada beta kombeta esala minene nzembo nini ya n'importe qui de la génération des générations jusqu'à nos jours nzembo nini eleki Mario. Ok Média Plus. Bienvenue chez Oki Media Plus. C'est ici que vous aurez toutes les actualités du Congo en direct. Politique, culture, société et diaspora. Abonnez-vous pour ne rien manquer. Partout dans le monde, suivons les infos avec Oki Media Plus, la source sûre.